radio? Na radio, na telefone. Ah, nde oye awa? Nde nayaki koluka awa, namoni mpe awa. Naye, nakutanaki na papa. Papa alobi na ngai: "Kende, somba mafuta." Huile d'olive. Bongo oya toprier mpo na yo. Nayaki mpe na mafuta. Ntango naye na mafuta, papa mpe aprier, alakisi nga ndenge na kosalela. Ntango nakomi na ndako, papa alobaki na nga nabanda kaka na ntongo. Na ntongo wana sikoyo, nazwi mafuta na meli, mosusu na pakoli. Nakomi koyoka na se na makolo na nga kuna mokusa makasi mpenza, makasi. Ntango esili, nayoka telefone, telefone esonner. "O mama Tete!" Nga bien, "Oza wapi?" Nga te, "Naza na ndako." Natuni: "Nani wana?" "O ngai mama Pati." Eza madame moko nasalelaka kala na ba 2008 nde abengi nga. Abi: "E ma Pati, ozali awa? So outi Poto?" Ye alobi: "E, okutanaki na mwana na deuxième nde apesaki nga nimero na yo. Sala tu mpenza oya, naza na hotel ya Give." Nakei kuna, nake mpe nake kobanda mosala. Ozwi mosala? Ntango sikoyo nakomi kokende kosala, nde abengi nga, avandisi ngai, alobi: "Antuka mama Tete, nazongisi yo mpo mwana oyo azosilisa classe, azokende Roumanie, azomesana na moto mosusu te. Nga nalingi ozala, ovanda na ye mpo na juin ifo okende Roumanie." Si babandaki mpe makambo. Na yo na ye. Alleluya, bana Nzambe! Nani mokonzi? Nani mobikisi? O Yesu! Nani afongolaka bavoyage? Nani na mokili oyo, Nzambe na ngai, ayebi kopambola motu lokola yo ye? Nani na mokili oyo, Nzambe na ngai, ayebi kotombola motu lokola yo ye? Yesu Kristo! Mama, Nzambe apesi mosala, apesi mpe na voyage mbala moko. Okende wapi? Roumanie. Est ce que eza sengo te? Mama nano souffrir, ata mbongo kolia eza te, mais ntango tobondeli, Nzambe apesi solution te. Mama, ovivre lisusu miracle ya Nzambe au nom de Jésus. Nzambe avisite mpo na libela, asepelisa yo na nkombo na Yesu. Amen. Beta maboko mpo na lokumu na Yesu. Alleluya! Bato nyonso bakangami, oza na lipapapa. Mama, nasengaka mbongo ya ofele no. Ah, Nzambe apambola ya ofele. Mais bafaux prophète akobenga bongo mpo kutana na ye 20 $, fiche zonga mai 20 $, zonga 40 $. Ça, finalement, ata bino moko bokende kuna te. Ce sont des faux prophètes.